Allez voilà, merci, merci beaucoup vous. très chers fidèles téléspectateurs. Bienvenue dans cette émission de Chronique musicale Gospel Music. Donc euh, euh, je suis très heureux, même très content de se retrouver en ces dimanche. Toujours les émissions spéciales et ça fait beaucoup de plaisir. Ça fait beaucoup de plaisir, ça me fait beaucoup de bien, ça, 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 ça me touche, ça me fait un peu beaucoup de, de boutons dans les tibias. <laughs> Jacqueline me complique toujours. Elle est en train de me dire que les Tibiens ne comptent pas. Je ne sais si vous les Tibiens ne comptent Maintenant, on a ça, tibé et que ça. Et tout ça, il faut que tu le fasses. Je ne sais pas comment ça va fonctionner. Alors, je vous dis sincèrement merci. Merci à toutes ces personnes en train de nous suivre. Gospel Music. Nous étions les week-ends passés avec... Avec l'évangéliste Thomas Lecoffé. Je suis très heureux car cette émission a tourné presque partout. De partout, on m'envoie cette émission. Donc, je suis très content. Il y a des chaînes qui ont aussi pris cette émission, euh, qui diffusent, surtout que le message dit, ou soit le message qui a été dit, bien sûr, là-dedans, euh, c'était vraiment. Euh, un message lourd. Donc, nous tenons à remercier tous ces invités. Vous êtes artistes, musiciens. C'est ici votre émission. Vous voulez euh, diffuser une information, vous voulez diffuser un message. C'est ici où vous devez bien sûr passer dans votre émission de chronique musicale gospel music sur votre télé, la télévision Wangu. Car nous sommes aussi euh, sur Internet avec notre site internet les 3 Nous sommes aussi sur YouTube et sur Facebook sur TikTok Wangu Info. Allez voilà. Merci. Je suis avec une autre grâce de la République démocratique du Congo. Ça sera une émission un peu trop bilingue, Lingala soit français. On va donc y aller comme ça. Lui c'est le frère Alain Kabangu à qui j'ai dit bienvenue chez nous à Kolosie. Merci beaucoup. No, Kolosie Mobimba monde Mobimba na Navalobi. auti wapi mikolo azalaki wapi nazakaa na kongo précisement na lobumbashi ce laujesui place de résidence na ngai eza donc awa residence ekomi lbumbashi lbumbashi alors alengka bangu estce que eza kaka alengka bango toyotaki wana ya banzembu wana mystique o banzembo toyobi te sokiezalaki nzambe soki okenda kotoushe peuttre quelque part te na age wana nabimisaka nzambe mayumeoke oyebina nayebi te eh, yea <laughs> makambo nayo nzambe kaka zambi na nzambi mumanyawaka ah. nzembe wana nabandaga na nzambe nasimba nzambe nasimba nzambe nde mikolo oyo to tozoyokao te te aza yebisa ah. boyebisa biso aza wana ozalaki okendebamangeenge okay, ati sikoyo nazomataka ngomba mm. pnamikolo oyob te naza na curse na motu te na makambo ya nzambe oaka na bacurse te ozo comprendre nzambe azosala makambo nata na ye epuis nzambe aza ka mpona nga moko te azampona bato nyonso mpo na yo mpe mpona nga mpe

ah, hein. Oui, nous sommes 30e. Ah, bah, oui, 30e. A une... Ah, oui. Terre un... 30e, c'est une communauté à charisme. Allez, voilà, vous nous suivez. Nous sommes là avec euh, euh, le frère Alain Kabangou, ici à Kolwezi. Et nous sommes euh, très heureux, même très contents. Alors, il euh, y

de places na, na sala ke na sala 6e OK mm -hmm. après euh, okay. Moi Kinshasa, y ale, na moi j'étais à Kinshasa il m'a appelé Alain a communique kananga pour que je réclamais est-ce que tu peux venir au kananga mm -hmm. le ne pas kananga cananga kananga jours na, na stade à kananga libanda

au Bimi, au Komi à l'Inkabangu, c'est partout, on parle d'Alain Comment vous gérez le Rwana Le si succès, vous gérez le monde La naissance. La naissance, la sens, il hmm, y a un bongo, il y a un bassi, il y a un voyage. Donc, <coughs> <coughs> moni, tu es un le plus Attends, d'abord avant, avant de répondre. Wana, vous avez un succès, vous êtes là déjà okay. Voilà, excusez-nous pour ces désagréments du côté, bien sûr, de la SNEL. La SNEL se comporte comme se comporte. Et quand même, nous sommes en train de continuer. Donc, wana na une question pour vous. Oui, on a une question. Il a Après? Alors, quand on a une question, on a une question. Et on va voir comment on gère ayebi bantré na basorti oyo ebimaka ayebi omanako gére kapitale nanga mpo lobi eservire nga mm -hmm. soki nzambe asaleli o grâce eza teke nzambe nde motu akoya kosala lisusu koesa ayia aaao ée ce nana aogérenanga mpo lobilobi kuna esunga nga lisusu sa ti lelo nazolika na nzela omoni peser omoni mutu wenji aleka bangumambiakupendaka sana usha kwendaape kuku bingi ne banatoshaka mambimbovila na pote nandinaabatakutaatamukinywa bantu don kamwena bamatu ile ela obimikabwye mutu anakwangali aleka bangaleka bangu minakupendaa anaâysaladeesalaanga eloaeaa nd ezalaka prière nanga nayebisaka nzambe ata soki nabimisi album sikoyo te ma kombo na nga na monɔko ya bato elonga te soki batanga ga na ndenga yamabe batanga ga na ndenga ya kioko ee herealor ozwi se makasi ngana

Ah. <laughs> <laughs> o <Yo>, pardon basi baza gaka te basi ya nga nazolinga ate bango bazolinga yo ya vant tokomi wana te ya bao bangonde bazolinga yo ogera bango ndeni te ngai nako gere bango te bango moko fo bamigere nga nazogere oyo nga naza nawo alors wana ezalaki bango nde bazali koya Alors, il y a un peu de temps, je ne sais pas. Tu n'as pas de dossier. Hein? <laughs> tu n'as pas de dossier. <laughs> tu n'as pas de dossier. Tu n'as pas de dossier. C'est vrai. Tu n'as pas de dossier. Fais-le. OK. Bon, je vais le faire après, mais je vais le faire. Alors, quand vous avez pris tout ce qui était comme euh, le succès, vous avez pris tout, vous avez sorti cet album, cet album a tenu ensuite. ensuite. C'est quoi le mérite que vous avez eu pour l'album « donc euh, album nanga nzami mumanya na na za ka mbongo l'album te a partir ya ce que on CD linga batika ka misia za ka mbongo na tikala kozambo te bomote mais esala nga kombu e fongolo ba porte e fongolo nga ba porter ba, porte, ba voyage andenge na nenge mm. je crois que première fois na ka collision na beta concert stade nani ya Manika mm -hmm. et j...

ozwa ata bakombi nayebi bien dosier wana nayebi pe bamakambo mpe esalema parceque bokenda apres wana bokenda mpe na fungurumko nayebi ah. na badoes opesa mpe mbongo seur moko opesa ye mbongo ebele bamisusu opesa bango bien te tusa naabiyebiooyo azaa na, na, na nanga yao ah -huh.

yebisa okay. biso dose oyo mpo na nini misicien ifout kaka adivorce mpo abala bamisicien ba ebele mponani ezala bongo adivorce mpo abala mm. me ava adivorce abalaki te ah. ya moko ayebi soki abalaki te don ya biso toyebi adivorce kaka epuis abali eloko euh, e ya liboso eza ke biso bamisicien toza na dificulité moko nini

tozalaka na pté e tolingaka tobala mwana ya exempleeza député moko boye mwana wana tango aza kende obalaye aza naaio ayaaaataaaaaaes toujour na chambre na azaca te o ntango oza obala ye azaoya kokuta sikoyo dukation msusu epana

grâce ekitisaka grâce ekolukela oy baprobleme yango moko ifo yebisa mwasi one yo ozabalanga te ozobala nde grâce pifo ye moko abatela grâce ata soki amoni bamessage ya ndenge nini ngai nabali grâce grâce oyo ata ava abalanga na banda olula ye o aw obaliko beza mbala osati ezambalanga yo divorca te nga at donc yo oybisi biso keodivorca tenaabaaa omonikeamera nayo eza wana bat ebere baladaaabaa kasi bayibisa biso ke no o fre aleka bangu adivorca azalaki na mwasi ntango azalaki na tourne na katanga azongi boye akoti soki mama na ndako badossier ebele nde esali ke ashite mwa muke na msik dossier wa Do, yubi Do. wa, wana nyonso oyeiooyei yango telandayoyo dossier na yo wanaoooaioyoloeoyei yango

alors, yo, yo, oh, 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 yo, yo, As yo, balla, répondre, yo, balla, oh, nana, nana bali, bali, suko, yo, Cas n'a Yo bala wana. Nana, n'a yo Tenga Bon, ça va. qui a divorcé Toi, ça Merci beaucoup. Alors, Nicolas, yo, bah, viena, yo, la musique. Hein? se comporter, se comporter. Donc, ça se passe comme ça se passe. Bah, bien. lokola tomoni paster marcelo awa baza na guere na pasteur moïse mbie tomoni vie nanga maikalambai areplique mpe mona pasteur moïse mbie bamasolo nyonso wana yo entant que petit frère ozamona ngo ndeni osilo entanuealbombashi cet mponabetamasolo aii nga aza lbumbashi yebisaa makambo ya babisio ya lbumbashi ya losi e bibli yanoomooelobaa aoa nalya eza te mponaza nzambey na basanse na bango naza na eloko nakoloba te mpona paster marcelo naza na eloko te nakoloba mpona revérend paster moïsembi

sous, je crois que c'est sur l'avenue Salongo, non Oui. Oui, sur l'avenue Salongo, oui. merci. Deux places, conseil Risa et Action de grâces. Et on a ensemble. Ah, ok. Merci beaucoup. Alors, vous êtes ici pour combien de jours Je suis ici jusqu'à dimanche. donc Je crois que semaine, on a toujours Banda. Je vais intervenir quelque part. Dans un autre, quelque part. Dans l'église voilà. Je suis évangéliste mmh. Vous prêchez aussi, aussi. Oui. Non, pas, pas prêcher avec l'évangile chanté Vous, vous prenez la parole Vous passez aussi à la chair, vous commencez aussi à prêcher Vous oui. prêchez aussi Oui, j'ai prêché Donc un jour on peut vous voir avec une église Non, pas maintenant C'est ce que j'ai dit, un jour Oui, appelle ah. Appelle, appelle Appel. Il faut appeler l'église

au commis pasteur. Ce qui est un bandit qui est dans la C'est que les apes pour beaucoup, moi, pasteur. C'est que les apes. D'or. Je suis pasteur terrain, je suis évangéliste. Je suis évangéliste. Je Ah, évangéliste. Je En tout cas. Alors, ça fait un temps, on ne sent plus vos chansons, mais vous faites quand même des concerts. Récemment, vous avez fait des, des concerts à l'ICACI, c'était archi plein les gens sont là tout ça ainsi de suite ça se passe comment c'est comment votre mode de travail euh, ce dernier temps je travaille beaucoup Je travaille pour la live la mm -hmm. ma concert donc on ça la concert à stade il y a Kawama y a euh, Kawaama Kawaama okay. la bêtise mm -hmm. de concert qu'on a mon hôtel mon con habite à qui na star on travaille na ingénieur euh, Abed Abed okay. Ayaki soue baconsert naga nabetaka naye matosa mm elongo -hmm. ekotoyo eye aprs ezongipes mikolo oyo nazabetaka baconcert epiosimba nde nini parce qe na terrein tozoyka banzembo nayo te don yango naut oyebisa oke na priere na nga eza ke malikre nabimisi album te mei nkombo nanga na minoko ya batu balobango kaka aleka bang moto azoyaka

relation na bino na bamisicien mosusu eza ndeni nga nazalaka bie na msi nyonso ndende bolobaka bino nyonso tu o oh no ngai naza bie naza bien ma so tokoti na kati boye ba badosier bablame komiala ba komi. bie na bamiisie nyonso nazalaka bie kozaaa problème na mutonamemaolobi

Allez, a c'est quoi ça, c'est quoi cette histoire Je vais vous étiez connu. je vous écris, vous me parlez. Nous avons question, le journaliste. Est-ce que Lokwana vous assure? ce sont les gens de mauvais cœur qui avaient dit ça Ou soit... Et ça, je me musicien je me dis, a qui dis, été me au bois qui dis, je et puis ça me pendant un moment <machotant> comme ça. Tout le monde en parle. Uh, eloko wana ebimaka nango kabongo do nayebaki yango do, e e na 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 no? ouais. te don twilelo natikala koyeba ngo te ndenge ebimaka tosoolaka na obengatu anrnkutu e namissio obengakanga teosalanga eobbgbatb aamissio ebel albmbasi wana

Donc, il salle <laughs> qui est Allez, voilà, merci beaucoup. De partout, vous êtes en train de nous suivre en nous disant merci. Nous sommes ici en direct dans cette émission de chronique musicale avec euh, l'évangéliste euh, Alain e. Kabangou. Est-ce qu'aujourd'hui, vous êtes encore à mesure de nous composer des chansons comme des Ambimoumania, toutes ces chansons-là que nous connaissons Parce qu'à l'époque, vous aviez sorti l'album et toutes les chansons de l'album étaient consommées. Oui. Donc toutes les chansons, aucune de ces chansons de cet album n'était pas consommée. Toutes les chansons étaient consommées. Est-ce qu'aujourd'hui vous êtes en mesure il y a celle a bizon album pour que parce que benzem o rutu pour le bawana soki bana nini. Yomo kondo rubike batwazora nangoa mais sur terre ezaka bazambe manya des obeta. Donc ezobeta, même dans l'album ma ezobeta. Ezobeta mais pas à la trempe. Il y a l'oko don naza na banzembo naza na kapacité wana ya kosala bumu kolela mpe nzambeomai a naza na banzembo plus de 8 it lisusu oyo nazobongisa mponabimisa nazwaki nten ya koprépare yango parcee estion oy ozopoze nga bapozaki nga epapapa na cle kabalbukole ayebisaki nga ke c okosalela biso nzembo mibal neti nzambi momanya netimayi nayebisi ekenakosayen te zwa lisusu tam mpo obimisela nga banzembo netimai ngeea a isa zamboae yango nde nazwaki siko ta oomnia naabaom nazbimisa alm te poabisai ngake za ta ka ndenge ozwaka lisusu mpo na kokompose banzembo oyo zonga nsima oyebaka eloko nini esalaki obeta nzambe momanya esala s nde wanadebaestio na ngai yonso wana eza loko nini nde wana topoze nde ana o nde eloko via ayebisaka ngai kino zam aw ozwi awnazwi tam comprendre déjà les choses. Mais que ce au Bali, le dossier est comme parce qu'il faut foutre, il faut, maman, il faut boire. Donc déjà, le calcul est très compliqué, Donc, au Bali, c'est que nous avons capacité à gérer ma Oui, mais nous a que qui Bali, donc carrière est déjà comme il est aussi là. Ah, au Bali. ooasololaka unmarkoma bamisicie ya mokili babalaka mm -hmm. karrie na bango esilaka te kaya biso bakhretien bamsya mokili <coughs> ya mokili bango baza ya mokili bino boza ya zam bekasi yango nde natuni mponi mm. bango babalaka karrier na bango esilaka te kaya biso nde esilakayo ndeoyebiayango nde oui, alobik yanga ekosila te alors ngai nalobi boye awa deja osi obali bayebisi ke belser na biso aza yaaw obala yaawa na kolozi aza yaa aza yawaabaa hmm. aumbasi a otiki ba -ba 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 basi na buje mai na kishasaa Ti esus alubumbashi nayaki lubumbashi nayaki kolozi awa depuis 2010 hmm. natikaka mutu na mbuj mai te sikoy nakende ozonga susu na buma -sus sani <laughs> otika mutu te natika na, mutu te oza no, ata naba petitmnatika te ngai na nah. mlelo no, toko mona bazawadi nayo te papa yo oyebi nga banaga nabimisa almoazatbea eosoki aza betaka sikoyo soki abeta na autorise yo kutu oza na youtube oza na facebook oza na bapage nayo nad nayo abima pe yo pib yango na zawadi na bachane nayo azate Ah. talaka momayo banda oyebanga yebisanga toza na plateau camera mm -hmm. yango anabato baolanda biso na chaîne na, ya youtube nana télévision témognage i nanga bapesa ya mabe okeodivorcswana eza tmoage ya mabe ana eza tmoignage ya mabek na ndimi mm -hmm. na mm -hmm. divorc ah, hey. that... di, okay, na ndimina ndii ka ndenge alobi wana o na zonge naye est ceque divorce bible di ayebi yangote

shnasema biblie nasi ifaut kupardonetukumtumishi verse wana eza suka omwake verse wana eza suka paceque ifaut pardone ngaa nakupae ngaaa ezateatanganakuadana naaaaananaaa doneza trés compliqué C'est très compliqué. Il y a beaucoup de missions qui ne veulent pas se marier. Na kota nga bakomu bangote, la bangote mais, mais ça y est, Beliyo mokoi bangou. Mais na yeb na sentir na yoki elengi lokola pasteur Didier Mulumba, a ah n'y ben. pas. Ah, en tout cas, pasteur, t'as on a montré vidéo, mais au moment que nga le <tousse> but que <tousse> bolobelisu, t'as bolobeni, tu as qui n'a posté que bolobeliji et ça les bisobie ou les bisobie. Bisomyo surtout les musiciens de Lombashi, tu sais pas la qui pandas acquis sous ça na biso. To zongela parce que y singa que on a posé binobak question, il y a Lombashi. Oui. Actuellement à Lombashi. Vraiment à vrai dire, on n'a pas à part peut-être Joël Kabwe na Alka, un tout petit. To zana musiciens te ba au sala estandar vraiment. La chanson qui frappe, la musique qui frappe, au niveau de la vie de l'ombaché. C'est vrai, je félicite le cite le passage qui a réussi à, à remplir Chobeza Kishasa. Mm. Mais moi je parle en termes de consommation. Yomukai, Bitosola, a déjà et le déjà. En termes de consommation, lokola par exemple les, les gars ici de Majabu euh, qui a sorti. Mm. Vous sentez que et on chante ça de partout. pourquoi na lbumbashi oyo ozala deja kuna eloko wana tozayokango te e oui, na lbumbashi tozana dificulté ebele mme sllt mm. wana ezali awa eza makasiaa eza nini bazokonsome biso pena te bakonsomaka mingi pa bamisi yakini mm -hmm. yo mpo ozalaka misisi yakiniaaaa

bayebiki ala ayaka koto yo ma alingaa kotoyo te mebafabsi basi ba babengiga si ba vanda kotyoza sneana ii atza na fronire kasubasa nzaazaaasaaana mbh nde wana euh, osala eza ba, bon, bienpourkui ba, baconcert ebele aw ozosala yango te alo kozaa mtre yaw baconcert mingimingi oyo nazosala

nazopose qestion moko yebisanga soki babengi yo lelo eglise tele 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 baza na convention baza na nini babengi yo bosengaka mpe bakashet ma bakashet wana bosengaka ezalaka fonction ya nini merci beaucoup uh, tao nga naza mpo na nga ngai soki moto abenga nayebisakaeanort na nga

ngai na coupe na nga bamisina nyonso babamarie baleaka mpo na nga bafutaka ndako mpo na nga soki toyei ndenge toyei boye toye kosalela nzambe a mosala te na mosala wana nde fo toki tosali bino mpe bofuti biso tozela nzambenzambeakokiaklâe eza wana te

babeng nal nayembi na, na, na kapatabalbato yeah. bayei ba ba ebele nasali apele deapel fof... akolobake ape oyo oh, nainu atikala kondimela nzambe te aya namoni bacrésere bamati na bisa bango kebo banda samelaka placeoyo bandimi bazwi bakombo na bango no ba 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 ezatraval nasali teeza nzambe nzambe akofutelangaap afungola lola anjaye <laughs> Ah, papa, oui. <laughs> <Hey. rire> Et ça, le problème, c'est que Moussalagnyos, il mérite. Donc, il faut salaire. que les gens soient clairs oui. dans tout ce qui s'est fait. C'est-à-dire, euh, les musiciens méritent aussi euh, leur prime, leur salaire. Oui. Parce que, Moussalagnyos, moussala. attention, ceux qui, Moussalagnyos, orchestre, il y a église, d'ailleurs. Ah, bah, voilà. okofuta do, bango ba, msala, te mam mwasu t ata mwa misala baoesa ba, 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 bango bsaeazambemsaao oza na eglise bams wana baymbaa bazalaka na misala misusu te baoebango taaa ba, bozkipeabams ya kisasa ba, boteli bangoagoba0dla ayo bazalaka na eglise wana aoesa bangonabango ba bango bago kutu yao baztaonakobanga abokokende nna bango tozobenga şey e no, no. bamisie ya kini ko parceqe mpo na nini bao bazal na églize na biso bayembakaka banzembu bao ya kini alo lokola oleke bango bayemba bao ya kini kasi tobengaka bao ya kinmwaje un eglise ya kinshasa vasilom eveque mokuna abenga bamesie ya inshasa bazolandanga

baconsome nan bamsicien ya lubumbashibamatisanan msiqe ya ol baonsidere n bamsicien ya oisi yabokude cie qichante vir mm -hmm. bazobanga mpe nzambe bazotambola pe na bobangi ya nzambe makambo ya nzambe lubumbashi tozobanga nzambe mme n0 mampa Ma kinshasa

bamasi nga na kina ozmona mm -hmm. eza eglise asr atelmi lke nani akoprodure al me yasaer ani akoprodure orhestreoyo boche mbongo 0 bal bolongoli lo, bo ba, ba ba ba, ba bo bango ba ti ba a aa bobetisi bango bacser ya kitoko mme alubumbashi wana bahane nyonso aoli ezobeta banzembo nabano ebetaka awa mingi ebetaka sikol considération isi nutu toza na problème ya considération mei ki doit konsidérer kii bino baartiste mpe bozo konsidére batu te boyebisi batu keno conser naoe kobanda 15 hre yo moko oye 17 herebaconsert ya kishas andabalobakomaka 14 here yo soozaki na kino danemat namonaki yo na kino

nde <mum> prère naga ntango namonaaandaki baot mooookendai na vae mooboy esalingabie bobundai sike wana emata bomaaa bajeune tale oyo baza na ville ya olsilor yo sekret na yo ya kialenka bango eza nini parce qe mikolo tomoni bajene bazokende kozwa bakisi dans le gospele bien sr bazolandanga baza ebele baza na, na babiloko ba ba me bazoyembela nzambe Hein? On m'a parlé d'un musicien avant de monter sur le podium, il fait quelque chose là, tout ça, ainsi de suite. Mais dans le Seigneur. Alors, c'est les euh, temps. On peut mettre la stratégie, sur surtout, mais ce qui, quelqu'un n'est pas lié à ce qu'il veut, donc ça compliqué. Au moins, ces derniers temps, j'ai la trentième la ma discipline Boy, Un musicien sans église paillère. Un musicien sans pasteur, c'est un païen. Pas un mot que je vous conseillez. Ce qu'on musicien, c'est un peuple spirituel, n'aye, c'est une église locale, n'aye. Au monde, il y a des différences, ça. Différences, c'est ça mon Donc, Donc, pour a un, un, un musicien sans église, c'est un païen. Pour un pas. chrétien sans église, c'est un De païen. Musicien, non plus chrétien. Ok, musicien. Oui. Parce que nous n'avons pas conseil. Il faut que je vous ayez un un motumeur, boye.

ya bokup de misicien babisaaa soki asali ka sxe boye ayaka lisusu na eglie na bango lokale te ezakakoya mpona koyemba tekoyaka boye kovanda oyikiliparole ofra oche osameli ozongi ata ndako ebele bazala lisusu tenga aa nal aaanhaque jour naza modere haque jour naza fidlenaan Amen. <laughs> Allez, nous tendons déjà vers la fin de, de cette émission. Je crois que la technique pourra nous informer les temps qui nous restent. Vous êtes là, vous êtes en train de nous suivre. Nous sommes là avec les frères Alain Kabangou. Vous nous suivez sur Facebook, commentez, vous êtes sur YouTube, commentez, partagez l'émission. C'est ce qui fait la force. Donc, je vous dis sincèrement merci. Alors, frère Alain Kabangou, Mikoloïou, à part musique, la Donc, à part musique,

nani nagaambongo na eza me eza mbongo pena okovangisa yango fayete misiki bambongoa miziki, miziki kosalisa ko fami te mpo nsima na nga aza na baleki mama na nga aza bamise nanga baza yango nde onkotikelaka moto akosengasenga matolo ebelempo moto aliaa mwa muke kaka ozozwa wana tonga

yobakii ndengbandu bibatamata mikolomike wamatate eke tango ozokola vampe sfle pe ozokita nde okomona epi ntango ozokola enspiratio mpe ekitaka pe lisusu ozmona siklomwa muke wana ozozwa bunda cha atamwakabi salo ata obandu otekata bamaki

presque chaque deux semaines, presque chaque trois mois, on leur a toujours posé la question de savoir, quand vous faites des productions, c'est pour gagner quoi La réponse est un peu euh, différente, ça dépend et des suites. Ici, la musique, dans l'espace Grand Katanga, la musique ne paye pas sur le plan financier. Oui. Ça peut vous ouvrir des portes. Mais bah, concernant le depuis nazakondane bango baconcer wana bazosala e yango epuis yango nde ezokitisa bango davantage soki omesanisi bato baconcert bakoya kolembao ba beta concer nga nakobeanga nabeta concert na, na koli awa oyaaaeence daaalnabaourisme nayekaka navandi

si un musicien dans l'église qui ne chante pas, qu'il soit là juste pour commencer à écouter la parole. Comme ça, quand il organise quelque chose, ça peut avoir de l'impact sur le, le public. Alors, à vue de vous, Zandini. C'est ce que j'ai vu. Et puis, ce qui j'ai vu, c'est ils j'ai vu de Parce que j'ai vu que c'était un moyen de créer. C'est ce que j'ai vu. J'ai vu que c'était Ça veut dire que Na Allo, walo, konserna, nde mabe soki olingo osala concer bimisa bato ya eglie mem bango plae oo moeanaiaa ongoabango e mbango na salle moo boyaioai biooae baya pe na bana baya ba mpe ba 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 na bamama babato mosusu mpe baya parceke mabino akobina nasale akobi nango na eglise te uh -huh. esengo ezalaka na salle ezalaka na église teopna ah, église waokofutisa te baele zpanaotofutisaka buete mais na salle okofutisa esizoomprende na église mpayen akoya te amati na chere abimi mais na salle paen moko akokota na mbongo naye na poche

Mm -hmm. Oh bah c'est ma mission d'ailleurs de dégrader l'église. Voilà merci, <laughs> cas, merci donc à euh, vous c'était un plaisir. En tout cas merci. On a déjà la souk alors euh, moi message na yo et puis euh, peut-être moi conseil tout ça. En tout cas merci beaucoup. Oui y vient na linga roming et on mm -hmm. Vraiment. na Vraiment, merci, merci, <laughs> merci beaucoup. Tout le mission sur la terre que na l'andaka. Merci beaucoup. D'abord on y vient na émission que ah, na la. Yo tu as commencé ta première go... émission na aussi là. C'est pour la grande négocia la Merci beaucoup. Merci.

eza nimero na nga soko obengi mwa invitation mariage aniversaire azadispo na oya na ayembi mpo eza mosala naga alor ngai nalingi na bima deja mai nalingi osalela biso boye omoni banzembo na oyo nyonso ya premiere albome wana oyembela biso bamoa st 0 commsa toyeba soki ozala na soufre soati nyonso oyo ekei deja na mariageyopble ah, ah. banzembo wana ezali combien ymbebis aartiaparti a biemukukola kwanyi imukola mujikenga alleluya kufakwatatuni mamungu ngebela mema mal alelua ngakashalangaya chiyine musambi alleluya zambi mumanya mukalengamumanye zambi mumanya mema zambi mutumanya bonse eee ungelamanyi amulondo anyi ungelamanyi mama anizambi ngani wakwamba i ufaewakufa ashaumwakena kuto ujini ii jakwambaeba himu chaniibaabuloba zambiao azambi wa mujulu kawenaz sangana sangaias ah, ah, <laughs> <laughs> ao oui. soki naposeb nga nabimi epi yo moko oyebi

selon oyo okorepondre <coughs> <O> bayebi te <coughs> soki kakawa toza awo tozosala émission kaboyepape batindeli nga bayebisi nga keno yebisa eh, moto na zambe afungola ya telefone na ye otalikaboye papa video moko eza ya bien te video wana vraimen eza ya bien te bayebisi biso keno o video wana eza papa alengka bangu bon na émissio lokola okoloba nden nini nga nakei yo moko tala ndenge nini okosala done vidéo <videoConnie? puce> abongo ekobima te ekozala te ekotikala kozala te yango kutu eza te ata soko prépare yango na basensi na yo ajaja parce que moi jai confiance a mo dieu nayebi ndenge naza servire nzambe alokotinga qelques part ameminga quelques part soki ebimi yango ndenge naza na émissio boye Ah, jenekopakutweko bima po eza te bandeko eza te soku yo ozana ngo pibliar ngonamona mpo okozela ngo okolemba e zambi waa <laughs> entoutcas merci beacoup jemsm bocu se evangeliste ev alain kaban naza na kolosi dimanche le 29 toza wana na dji na camp de jésuis